Salutations à nos nombreux abonnés, très fiers de vous retrouver encore et encore parce que nous travaillons dans cette optique de vous informer et surtout des vraies, des bonnes informations qu'il y a à la source. C'est ça. Nous sommes là parce que vous avez aimé, vous êtes abonné, vous avez accepté cette chaîne et nous vous demandons de vous faire abonner encore davantage pour avoir de très bonnes informations. Et moi, je vous montre votre serviteur, Moro Nzambe, qui est à la production et à l'Incapongo. Nous sommes là pour vous servir et nous recevons pour vous un monsieur, il est président d'un grand mouvement citoyen, Congo Uni, Congo Fort. Congo Fort. Il s'appelle monsieur Jean-Marie Béa. Voilà. Bonjour monsieur Jean-Marie Béa. Bonjour. Vous allez très bien? Oui, très bien. Aucun problème. On vous a invité très souvent, mais vous avez qu'à l'occupation. Ah oui. On dit, nos présentations complètes. Qui est monsieur Jean-Marie Béa? Bon, monsieur Jean-Marie Béa, Nazali, na formation ingénieur, na sisi na ISTA avec grande distinction, na ke continuer na poto. Lelo Nazali ko soutenir mouvement Moko, bref pour Nazala ba brèche belé, hein, nazwa direction Moko, Nazali ko soutenir action, il y a Congo Uni, Congo Fort, où ils allaient mouvement citoyen, de façon que biso toko ma peuple Moko, tous de définir le peuple congolais. Soto comme le peuple congolais, nous devons affronter les difficultés mingi toza na yango. Pour na kat na Bible, tozo mona na Genèse, nzamba zo lo batang bazo tonga tour de Babel, alobi ke tala sikoyo bakomi un peuple. Donc projet moko eko résister liboso na bango lisusu te. Nzambe ye moko abangi. Alobi boye to kabola bango nokite bakotonga bakokoma ti epai biso nzambe tozali. Donc biso esenge to comme peuple tango batakaka lelo peuple américain, peuple français ezarana bokabwanité. Oyoko bakangi un sujet français quelque part, to na ba terroriste, toute la France est mobilisée derrière. Biso faut comme un peuple pour makambo ya beni est concerné yo et concerné nga. Na même titre na oyaza ko souffrir na beni parce que azande kona yo mboka nyonso tout ceux qui bozali subdiviser bokende liboso te yango na bomona par exemple na Belgique bazali ba wallon na ba flamand alors batikala simatangu mulai il a fallu nani oyo ya Union européenne nde eya ko sauver bango sinon c'était un pays pauvre. Lokola ba pays nyonso parce que bazali na bako kabwana ba wallon ba flamand biso ebonge loko wana ya muluba muswahili mukongo ezalate pour de façon que mungala ezalate de façon que tozala uni to ba ke tozo kobundela pone kolo na biso oyo etangami oyo mokili mobimbe ezali kozela na concert à ba nation pour que de liboso d'où Congo Fort c'est sali. Congo Uni, Congo Fort et Bandi Makamunango depuis Poto et l'accès déjà culture où il y a africain na Poto lelo oye bunda pona makambu même pendant période de guerre à Rwanda Congo Uni, Congo Fort et qui wana pona kopesa bakisi pona makambu ebele lelo oyo pa passage na biso na ba télévision ezali pona ko réveiller ba conscience pona conscience et se réveiller bon mona ki kala mingi te élection salamaki awa lokola ndeko na biso Fachinde mutaganyaki lokola baza kobenga ye babingi bazopesa ye ke muluba oyo ya azalite po ya za congolais alors bato bakendeki net na bamboka mususu batakaki baluba misusu tomonaki na bayumbi kuna babundi entre bayumbi na ba nunu babundi entre bango na bango babomani alors que bazali bana ya ekolo moko esalaki ke bamisusu bakende ko se réfugier même na Brazza alors biloko abongo toza ko dénoncer yango tozali ko dénoncer yango koloba ete non esengeli tozala peuple congolais so tozala peuple congolais ezala muntandu nde mutu azwi pouvoir prochainement ezala muyombe ezala muutu ezala banani ezala owapi aussi longtemps azali d'origine congolaise en tout cas il faut atikala kaka mwana Congo yango wana tokokende tozali même kobundana mpona double nationalité bandeko na biso babima likolo ya passe o bakenda na bapoto oyo bazwa ba nationalité mususu ezala ya Angola ezala ya Congo Brazza lelo auto reconnaître bango lokola pe ba congolais
nde lolenge moko na bo bazali parce que baba ndeko na biso telemeli Noël Chani o azali ko na tamo kete donc ina double nationalité akwa ko jesi ba poste wa liko Noël Chani azali koloba double nationalité te Noël Chani azali koloba mutu oyo d'origine azali congolais te yango nazo kende d'origine aza congolais te mais oyo tozali kolobela oyo ezali lokola net na zwi ata ndeko na biso oyo azalaka na Belgique kuna lobaka moi Boketsu aza congolais tant musasi azwa nationalité belge est-ce que kolongola Boketsu ki congolais donc azali congolais esengeli bapesa ki congolais na ye avana na yango awo soki kuna azwa nationalité mususu mpona pasi ya mboka ndenge mingi bazwi mais bazali bandeko na biso esengeli mboka oyo bango bakoki kozala fier mboka oyo bango bakoki kozala na bosomi nyonso tu ezali Congo tosala te lokwa toketeka bandeko na biso susu na bowumbu ya mibale deuxième esclavage parce que bazwi nationalité déjà balongolaka bamisusu awa bake na bango na États-Unis balongoli bango na bamboka na bango oyo esenge oyo bazeki na papa na mama balelaka mingi alors lelo biso oyo batotikali awa toya kosala te lokwa toke kopinir lisusu bandeko na biso alors que faut mboka oyo bango bakoki kozala na esengo ya kovivre oyo aki kotambola librement ezali mboka ya bakoko na ye esika bakunda bamitolo ya bakoko na bango d'où toki kohésiter na likambo oyo te bandeko na biso il faut accorder bango déjà dans un premier temps façon ya koya na mboka sans visa baza na ba visa te toki kotala ta mususu baza na mwa ba carte ya consulaire po bayaka mais en même temps après quelque temps il faut bandeko na biso banda kokota wa librement et à bango nde baki ko apporter biso ba capitaux ebele po yebi ba mboka mingi même ba Chine et se développa à partir ya ba diaspora na bango nde ba mboka na se développa diaspora yango nde développa Chine diaspora yango nde développa Japon diaspora yango nde zosala ke Mali wana exister lokola mboka po bana eloko te à part moi na zelo mais biso tozana nyonso bandeko na biso wana bazana ba mayele même Mobutu akenda ko découvrir na tango akala ndeko na biso kabasele na kanisa o azalaki commandant ya azwa kotangisa bakuru ya pilotage na poto alors que azali utile na mboka na biso tozana ba ebelebo ya mayele o bakangami na bapoto o bakangami na ba Afrique du Sud o bakangami na bamboka yike o esengeli ete baya kosalisa ekolo na biso yango wana nde tozali koloba sans vraiment attendre que bakorde bandeko na biso wana baya double nationalité bazwa yango po eza ya bango eza na makila na bango. Merci Jean-Marie Beya. Toquer rapidement na actualité avant de kota na makambo yo sali corrélation entre COD et Covid-19. Voilà. La recherche au sali oui ça la recherche na sala depuis 2020. Depuis 2020 avril Beya Jean-Marie Covid-19. Oui. Corrélation entre COD et Covid-19. Voilà. Jean-Marie Beya Patricia Mollet. To sagi na ye aidaki ngai pe quand même. En mai 2020. Voilà. Voilà nous reçu ça maman likamboza na kati ya ba recherche ko. Voilà. Na vato kota aza moko père pesa makanisi na ye na Italie ndenge botambo zamboka leko kinde. Toke rapidement na likambo ya Matata Ponyo oyo asengi pour faire face na justice. Matata Ponyo oyo alobi aza ko banga na eloko moko te. Matata Ponyo oyo azali ko ba justice ezali vraiment instrumentalisée, politisée. Na bité likambo ya Bukanga Lonzo. Un mot par rapport à ça. Bon, ndeko na biso Matata Ponyo na ebite po na nini babengise na justice ezosala makelele ebele na koloba ndeko na biso Matata Ponyo na banza za sénateur to oui, sénateur. Donc aza neka sénateur. Un sénateur babengo ya kosamba alors na ebite pourquoi nazomona même na ba télévision mususu na monaki bandeko na biso ya télévision soki 50 ya Jean-Marie Kasamba basangani président provincial ya UNPC ouais bazali koloba tala boye makambo asala nini boye na boye est-ce que ça dirigé contre ye to ndenge non ndeko na biso azali ndeko oyo justiciable lokola bato nyonso tu aya kosamba soki makambo azo makambo ya Bukanga Lonzo wana eza pe na ba makambo misusu ebele eza lokolo pesi mwasi na yo mbongo akende wenzo pesi $100 mais na $100 asombi kaka soso moko aye olie otondi molobi mama bongo $100 yango esombi kaka soso moko
et comme au sambisa ko sambisa te pour appeler ça au soso moko otondaki non mbongo ndeko na biso azwaki pona makambo bokangolonzo IGF elobi ke boya bokozala surpris boluka ko instrumentaliser makambo te IGF eza na banani na yango eza na banquete na yango ndeko na biso akozala na bavoka na ye bakolekana na nini soki alongi soki alongi te toyebi moko alobaka wa pièce contre pièce mais ti lelo tomoni ape pièce yango abimisa te donc ye mpe aya akosamba lokola bandeko na biso nyonso ezali kosaliwe mouvement ya justice oyo ezolakisa ke mutu nyonso aki kosambisama ndenge na France basambisi lelo Sarkozy ndenge mpe toki mpe kosambisa ye kobosana te ke ndeko na biso asalaka babiloko ya bapasserelle oyo akokatisa nzela ozokende oyo ozali kokatisa lelo esalaka nango te bambongo ebima na bapasserelle soki 120 millions ebongi na nyonso wana ndeko na biso arépondre mpe na yango mais tona aussi si na sisi papa tuna est-ce que bato nyonso basengeli nécessairement kozala na kati ya union sacrée po bazala un peu couvert toke na zoe Kabila destitué nayebi te kaza moto oyo Tanganyika kotala ndenge asalaki mosala na Tanganyika akoki komérite décision ya lolenge na te po aza na union sacrée te tonini mpenza komene combat ke soko za la union sacrée te nde ozi problème nakoloba na kati na gouvernement o esalami ezali na ba ministre mususu zela ba ministre mususu bakoti na gouvernement oyo président bengaka bango na consultation nationale bayaka na bango te baboya koya mais bakoti na kati na gouvernement oyo mais baza pe na kati ya union sacrée te union sacrée ezali kaka président lobi ke boya tosangana tosangisa makanisi po tolonga bitumbo toza na yango koyeba ke 32 ans ya Mobutu 18 ans ya Kabila esali lokola 50 ans na kati na esclavagisme lelo oyo tozali na tango oyo bazali kobenga ete faut tozwa jubilé après 50 ans bato bazwaka jubilé yango nde tozali na yango lelo oyo ndeko na biso Félix azali ko apporter oyo eza kosenga ke to répondre alors ndeko na biso Zoé azali attaquer teke po akoti union sacrée te tango bato bazali koloba ete ndeko na biso abongisi Tanganyika oui mais en même temps yango wana aza koloba boye tango ye azoloba abongisi eza lokwa ndeko na biso Matata Ponyo atongisa stade ya Barumbu mais stade ya Barumbu ti lelo bana babetaka bale kuna na kati te kende kotala bakanga yango po mbongo esila te mbongo esila te po ndeko na biso azwaki bacontrat na bato misusu soki ndenge nini eza mwa ebele bato bakofungola misu likolo na yango nayebi société Sotem oyo ezali na bafungola babetaka bale kuna te bato bakomosala kutu bagarage liboso ya nanya bamatiti ekoli ti ekomi kokoma ti na tolo matiti na terrain baotyoka tango kala te sikoyo ndeko na biso ndenge azwaka contrat bacontrat mosusu ntango moto azali kozwa yango lokola gouverneur lokola ministre des fois aki kohypothéquer c'est-à-dire aki kokotisa bino na kati na dette moko eza yango te alors soki bandeko na biso oyo ya assemblée provinciale ya Tanganyika bamoni ke likambo eza yango te balobi avanda tango balobi pe avanda lingo bateke balongoli ye député pe musala oyo ya gouverneur ezalaka fonction donc bakoki mpe kovandisa yo soki bato basepeli te ndeko avanda na kimia oyo ezali vérité ekobima oyo pe so eza na avantage na ye ekozongela ye après tout nga nalobaka kake biloko ya baprovincial wana baassemblée provinciale vraiment soki assemblée nationale tokoki koboma babiloko nyonso wana te po lelo ezali kaka mpo na ndeko na biso Zoé Kabila te soki okei na bakongo awa na Congo central okuta atu oyo motion de censure oyo alongwe oyo azongi okei na Kivu kaka ndenge moko bato wana mingi na kati na bango badepute na biso balekana bazalaka na qualité mibale soki baza miyibi te bazali baincompétent mingi yango nde tomona eloko mosusu te depuis bazwa bapouvoir nani abongisi nani mpenza na baassemblée nani mpenza abongisi mpenza mboka tozomoni yango te tomoni te tozomona kaka kokamatana na il faut babiloko wana budgetivore wana elonga baassemblée provinciale ezali ko badepense ya ezangi ntina bozali na ministre ya intérieur azali oyo okende na assemblée provinciale okikuti so ministre intérieur asalaka nini yebisanga ministre intérieur oyo ya biso awa na Kinshasa oyo assemblée ya Kinshasa kombo de nani asalaka nini oyo ya biso ya Kinshasa
kombone nani asalaka nini ministre affaires étrangères intérieures ya biso na Kinshasa azali kombone nani asalaka nini toyebi bakombo na bango te bazali na bango ngana sina lobango utakala eza biloko evanda biloko mingi secret na tango ya Joseph Kabila eza na tina te mukolo ya lelo oyo eza ki biloko mususu pona ko remercier pona ko négocier pona ko sala boy mais lelo oyo soto ntokende liboso na tango ya Mobutu to monaka ba province etongi banzela nous devons revoir bakambo ebele ba bourgmestre baki ko travailler directement nani gouverneur voilà et au ministre ya boy mbongo bazo futa ye tango boye bapeke tango bazo kende na retraite tango bazo ko licencier bango bazali na ba même avantage na bo batikala c'est-à-dire voiture mibale mbongo pezo konye pe ko futama alors bozo kamwa ke o bambongo ezo bima ebele eza biloko eza nango na tina te toyokana ba remercier bango tovandaki na ba miso basali 12 ans non basali 12 ans aussi mona bato depuis bakotaka na ministre provincial 12 ans mais eloko moko te okena kisenso okuti nzela te okei esika boyo okuti eloko te talaka ba etant naïf dans tout ça oyo azaki naïf ezaki peuple mais peuple yango nde ngai nde yo nde tozolobaka ekufa eza na tina te. Voilà, alors maître Jean-Marie Beya, n'a habité Tokena Est Mboka. État de siège. Polémique autour nango na côté la violation de la Constitution, article 80, 144, 145. Et le président sénégalais qui réunit les chambres après cours constitutionnel avant la proclamation. Alors, et banda qui coûte moins bien, on en est bandi. Donc, au bateau, il y a Martin Fayoulou, la Mouka, dans le but amateurisme et l'état de siège au Mokolambo. Donc, au Galelo, déjà, gouvernement militaire dit rebelle ADF, bah, quoi ici, déjà, ils ont signal fort. Alors, on a évité, yo, en tant que mon amboka, il y a déjà, et bandi ko sala bandi ko bota na uti ko bisa peuple que 32 ans ya Mobutu 18 ans ya Kabila et sali 50 ans ya Boumbu alors lelo donc il y a esclavagisme intellectuel donc 32 ans ya Mobutu 18 ans ya Kabila et sali 50 ans oyo ya Boumbu oyo tomeke ko meka moi délivrance même avec Mosé et Salamakité. Donc pendant ce temps-là, tozali même na niveau ya mutu, même na niveau ya raisonnement ezaki coincé. Alors lelo guerre wana binos boyebi ke continent afdel ne bayena guerre wana ti lelo ezale bande kozala. Et komaki ke mutu aza rebelle kuna na este asali ki rébellion na ye abomi a violé basi asali makambo ne nyonso ya mabe ya moni ayibi ba minere atindi ba minere na ye na ba bisika une fois lembi musala wana abengi Kinshasa alobi na lembi yango bazuye ba memiye d'une façon ya koloba ba memiye ba pese ki général akomi général ba mampinga na yo ayena bango bakomi ba major bakomi ba capitaine sikoyo bozolite contre guerre kaka ye moko mutwana o atiki ba mini na ye kuna na este kuna nde ba pesi ye pe ndingisa ke akende ko bundisa batu kuna na est akobundisa nani yanga boza ko mona bande ko na biso ba Mamadou bazokende bazokufa ba onyos tu bazaki ba vaillant guerrier oyo bazalaki penza na tina ko bikisa ekolo bazaki ko kufa pourquoi parce que ba oyo bazalaki na songe ya ki militaire bangonde bazalaki ko bebisa makambo nyonso lelo tango président azui état de siège c'est-à-dire que état oyo nani militaire il faut bango basala musala boza ko senga yeke aya na est mais koyane na est yangwana te akende kovanda bandeko na biso ya lamuka baza ko senga ke alobaki akokende kasi kokende nde yaza mokonzi ya mampinga donc kokende na ende yango wana akei kuna na sens wana nde koyana ye yangwana bomoni ke lelo bozomona elonga tokoki konote eloko moko ya solo ezali ke depuis ba militaire bakekuna
tozomona susu ba photo oyo ya bakati mutute babomite basali boete donc tokomi kozwa mwa apaisement kaka quelques jours oyo pona ba photo mususu ekomaki misusu ya solo misusu pe ya lokuta ya bamakambo elekana na Liberia bakotiela biso yango ebele pona kopesa biso. C'était pourquoi? C'est pour quel rôle? C'est pour quel objectif? Nazongisi bino na kati na Biblia po loka bana Kongo balinga kosambela tangu Josué atindaka lobi bokende kotala nanu kuna na Kana so bazandenge nini atindaka nani bakende kotala bakende ko baseneneke hein bakende kotala soki ndenge nini ndenge mboka ngo ezali avant batake yango tangu babimaki bayebisi Josué balobi ke mboka wana bazana bangambe biso liboso na bango toza mabanki omoni ezali na ba message mususu ba image baza ko tshela biso po balakisa biso makasi ya ADF balakisa biso ndenge nini bakoboma biso topusani kuna mais merci Seigneur que apesi biso mokonzi ekolo oyo aza kobanga te oyo alobaki akokende ba troupe na ye kokende ya président Tshisekedi ezali ndenge ba troupe na ye keza kuna nde kokende na ye pe yango wana kokende ezaki te kaka ye moko ya po il faut boyeba ke nzoto ya président c'est une institution il faut babatela yango même soki ye moko alobi akende nani mokonzi ya sécurité lokola monsieur François Beya il faut apekisa ye soki président sali makasi il faut akanga ye parce que akiko sala oyo ya lingite ndenge pe esalama pe na bamboka misusu net na États-Unis tangu président aza kobenga na téléphone oyo eza digitalisé te bazali contre ye bazolakisa ke kosala yango te donc président ata alobi amikendele ye moko akende kobunda bakopekisa akende parce que azali institution tozali na service ya sécurité mais lelo eloko alobaki na masese yango wana nde ezali kuna nani armée na ye nani ekomi état de siège généraux bazwi makambo nyonso tu ezali tina biso soto sangana ezali tina teke la moka ezala contre ezali tina teke ezala boyeboye tangu bozoba likambo ya marche la moka sala qui marche pour kotelemela batuerie na est c'est comme si bazalaki réprimé bazaki réprimé bolanda bien maloba ya ndeko na biso Fayulu alobi ke bazosala marche contre gouvernement oyo ezosala eloko moko te pona est ezaki pona solidarité te avec l'est. Bien sûr que le mot a été évoqué mais en premier plan en tout cas botala bien ba mot c'était contre gouvernement oyo ezosala eloko te. Or période alobi ke gouvernement ezosala eloko te tozana gouvernement moko sortant na gouvernement moko bauti ko nommer bato donc oyo ayebi ke yazokende oyo ayebi ke yazokota ta mususu samedi hein ezaki entre samedi ou dimanche yake ça la marche ozosenga siko gouvernement wati omoni ke zaka koya kokcha désordre na kati na désordre ngiko boma moto na mafuta yango wana nde balobaki ke ndeko bapesaki ndingisa ça la marche te tango asali pe marche na kati na marche nyonso il faut boyebaka beelema mususu ya mabe bakotaka beelema eki kozala ka bato ala muka te eki kozala même bato misusu pe ya baparti mususu o bayina pe la muka baki koya kotia trouble na basoda il faut ba réprimer bato wana ata soki lelo la muka ezolobaka eza bato na bango mais des fois ezalaka des fois nazobabe des fois pe kozala bato na bango te ekozala bato misusu baye po batia trouble bato wana ntango bazoya kotia trouble nani soda batindi lokola agent de l'ordre donc il faut à ramener ordre mais botala ndeko na biso Fayulu à la fin à marche ndenge bamemaki ye à l'époque tango asalaka marche na tango Kabila tomonaka ke ndeko na biso abimaka matutu babetaka bango kaka ye moko te mwa ebele mais mukolo lelo oyo tango asilisi marche ba reconduire ye par général Kasongo ye moko komi liboso ndako abi bosuka awa pona lingi makelele na ndako te akiti makolo ye moko na ndako na ye ameli mai ya vandi auti marche akalalaki bongo te donc yango na tozoloba ke réprimer oko sala boy ezaki yango te soki solidarité avec est c'est maintenant là ndako ki ko sala yango et ko trouver écho aki ko sala yango pona ko soutenir gouvernement en place et ça la musala na yango aki ko sala ngo pona ko soutenir nani ba soda oyo ba kei kuna de façon que balonga aki ko soutenir pour assemblée nationale et veiller na ba commission oyo ke marché de nani état de siège to gagner
ekende mulayi koleka te et puis akoki mpe kosala pe marche mpona baétat mosusu ezali kokritike baaction ya présidence de façon que badima mpo toza sikoyo na kati na cohésion et non na kati na division d'où marche na ye kozwa sens na minute oyo. Alors toke rapidement donc on a yo moto nyonso akotelema la marche azali oyo kotelema état de siège excusez-moi azali moto oyo yo kokoloba azali nani. En tout cas, na mukolo lelo oyo oto yo moko lobi ke bauti kolonga. Yo siko telemeli yango. Yebisa biso soko za chauve souris te. Oza penza nani. Po na mukolo lelo oyo. Yaka kopesa nde makanisi na yoke na monito bakisa susuboyi. Na monito sala susuboyi. Mais contre yango, oto le kana na constitution. Yo moko oto sala marche. Po to ke noki. Po eza état d'urgence. Bazo bengango état d'urgence. C'est-à-dire eza ndako ezozika yo lobino bolukela ngana nu avant na kende kuna bolukela ngana nu soki papier ezali eske naza na autorisation kende boma moto to na boma te eske nakoki kota na lopango ngoto na kokota te. Non, c'est un état d'urgence où ezali ko senga nani caractère moko spécial de façon que tosilisa guerre oyo et guerre oyo so nege to kozala bomoko il faut essayer là. Ok, alors on a nomination au gouvernement, rébellion. Pourquoi les gens veulent comme débat débat ezalika pour affaiblir l'armée. Pour gagner quoi? Pour gagner que bamisusu bazali na jalousie aveugle ndenge bazwaki présidence te pour occasion nyonso favorable président Félix Alonga. Ce qui peut continuer dans la bâtonnière, surtout quand on a. Yango no mona ba misusu bakenda kozwa noki ndeko na biso Théodore Ngoyi ke tala a violé po balongola ye. Ba misusu pe bazokende noki na sens wana. Ba misusu pe bazali pe na intérêt na bango kuna bobo sana te. Complicité ezali na yango na batu mingi ndenge même président ya assemblée Mboso alobaki ke ezali na ba député mususu bazabui. Toyebi yango papa mutu oyo asali 10 ans kuna na rébellion. Azali kozwa mbongo ne malamu akomi général atiki mabulu ne botela ke bambongo lelo ba attaquer état de siège akoloba nini na kati na likambo wana yango wana ndenge lwambo ayembaka ke ndeko na biso Mobutu bandoki basilite tokoloba pe ndeko na biso Félix bandoki basilite biso ba congolais totala na tala na biso na miso bandoki basilite état de siège eza état ya encourager soki ba soda bakoki kuna te toza kosenga na président Félix aya azwa biso ba jeune auto telemi na banzela tokokende ko bunda kuna po bitumbe sila. Merci. Alors toke rapidement la corrélation entre Covid-19 dans COD aux Ali Bongo recherche na yo sali théorie Béa Jean-Marie. Bon. Ezali eza mulai mingi mais na ko expliquer bino kana mukuse biso d'après ba théorie on a salaki étude on a salaki na deka na bémission moi ebele na trouva que bamboka nyonso oyo ezali na pollution lokola nde bomona ka Chine eza na pollution lokola États-Unis lokola France lokola bamboka nyonso wana oyo ezali na ka ya COD donc dioxyde de carbone ezali tistango zo pema okanga ta zolo no boye pema après bando yoka solo okoka yango te metango zobimisa yango zoyoka te mekanga yango yoka yo moko solo kaka oyo zobima kati na yo yango ne sala makake na biso ba plante ndenge bozomona ngo awa na butu ebimisaka dioxyde ebimisaka nani oxygène oyo biso toza ko respirer tozali kozongisa carbone plante ezwi carbone wana ekotisi yango na se ya mabele alors bamboka sikoyo oyo bakata banzete ebele oyo nani activité humaine na ba industrie na babiloko mingi bakomaka na pollution ebele lokola France nde bamboka wana totrouvaki ke baka ya Covid alaki ebele ndenge ka totie premier mboka deuxième mboka troisième mboka ndenge pe baka ya Covid pe zomata nde toyekoloba tomoni ke corrélation ezali na boyokani entre mboka oyo eza na pollution na mboka oyo ezali na pollution te sikoyo biso na Congo ezali mboka ya yambo ya liboso oyo eza na pollution te na kati na mokili wana eza ba calcul scientifique botuna batunyo sata botuni ba français ba kobisa bino les pays les moins pollués au monde c'est la République démocratique du Congo ezali 222e
ils ont occupé 222e place et 222 ils ont pollué. Bo calculango tena oyo bozali ko sala bozoba ya kofungola ba toilette ko tango mbule za konoka wana za kozanga bo moto industriel. Pollution industrielle oyo za ko émettre ba gaz na pollution oyo ezali ba ménage wana za insalubrité wana za hygiène. Donc hygiène de tozangi mais pollution yango moko ezeli ko mususu yango nde tomoni ke na mboka na biso bomonaki ba projeter ke tokufa ebele mais tokufi mingi te malgré état sanitaire. C'est parce que mupepe o tozali kopema ezali mupepe moko ya bien avec notre forêt. Oui, avec forêt na biso nde yango nde ezali ko absorber yango nde za ko absorber yango na bomoni mindele bazokosa bino bapekisi misala bapekisi babiloko etambola badiminuer ba voiture ebima ebele na nzela badiminuer baavion emata mingi mpo nini mpo gaz ya oyo oxygène oyo dioxyde de carbone ekita. Pendant ce temps-là moto azosala mosala ya kobenda yango eza forêt na biso yango nde ezali kobenda yango nde ezopermettre biso ke bato bakontinue kovivre. Donc sikoyo bakana ke mboka oyo babanda kofuta taxe carbone. Taxe carbone ezali mboka oyo ezali ko polluer mingi efuta. Alors bachaka yango liboseki na $10 lelo oyo ekomi na $100 oyo ndeko na biso Félix auti kolobela o ba okende pe kala mingi te na main pona okende kata likambo yango na France. Alors soki babandi kopesa biso $100 par taxe carbone, il faut pas banda biso 1883 milliards. Nalobi bien 1883 milliards de dollars par an. Non, comment pas mati. Donc 1800. Wana nde théorie nanga 1883 dollars par an. Faut banda kofuta biso. Donc 1883 dollars ngolo bakebo mona susu ndumba na cheta te. Bokomona susu ndumba na place moko te bato apusu na Congo bakozala su te po tokobongisa banzela tokobongisa makambo nyonso tout ekozonga bien. Ezali mbongo oyo Banque mondiale, ce n'est pas moi, Banque mondiale ache po babanda kofuta bato. Mais soki toleki na diplomatie agissante te totikali diplomatie oya mundele boyena boy mundele ndako ya kofungolo misu te. Ngai mutu nazali koloba na vivre pe na mindele na yebi bango yo pe ndeko na nga vivre pe na bango oyebi bango soki yo moko ogunzami nde bakomatela yo yango nazali koloba sikoyo na le 19 février 2019 le 19 février 2019 bafutaka biso kaka na makambo ya taxe carbone bafutaka biso 55 millions bafuti biso 55 millions bafuti na banza Mozambique pe 55 millions. Sikoyo, ceux qui Banque mondiale efutaki biso 55 millions. Efutaki biso na tinani. Yonde kolobe ozala nyongo na ngate. Ngala lobe ozala nyongo na nga 50 000. Mais ou avancer nga 20 000. Après ozala lobe ozala nyongo na nga ite. Bongo futi nga mbongo ngo na ndenge nini. Donc 55 millions bafutaka biso justement taxe carbone wana. Nde bapesaka biso mbongo ngo ebulungana na période wana tozalaki ba élection bazab tozana nuko benda na to compter ba nombre kaka na mopelengano na biso na ba makambo ezangati na mbongo ekota na poche ya ministre oyo azalaki tango wana ministre intérieur mbongo ebunga mbongo ekendati lelo oyo bongi pe IGF fungola miso na likambo wana emeka kozongela na Banque mondiale parce qu'il y a des traces batu na mbongo ngo bopesaki yango ndenge nini eke place nini nyonso wana ngai mosali na bino humble serviteur ya Congo nde mutu na kofungola makambo nyonso wana. Alors lelo na Egypte balongoli ba usine oyo ezaki kosala ba ciment na kati na Egypte grâce na théorie oyo okena Caire ezali capitale Egypte okena Luxor oyo ezali mboka moko na kati na Egypte okomona ke na Caire bato bakufi ebele parce que bazali na pollution makasi na Luxor bato bakufi muke. Alors nyonso wana kaka pona théorie oyo lelo oyo même soki Macron azali kolobake il faut batala likambo wana il faut lelo Congo est s'imposer pour te connaître troisième guerre avec Covid-19 il faut Congo s'imposer il faut ba nyongo na biso balongola yango to revoir ba contrat oyo to signer na ba chinois oyo to signer ka bisignela na gouvernement passé na régime passé to za ko signer to ko signer na biso total te mboka to teki yango ko teka to revoir ba contrat wana
parce que ba contrat na mingi mingi ezo ramener biso pollution, eza ko ramener biso nini même Congo Brazza eza plus pollué que biso. Yango na bomoni bakanga nzela ti mukolo lelo. Pona nini pona pétrole o bazali ko longola. Mutu moko abisenga biso ke na gemeno kuta bazali ko tumba bazamba tout et tout. Eza déjà eloko moko ya kopekisa ba tumbango susu te. Yango la même président Félix Soko, j'avais reçu un monsieur donc beaucoup banzete sans reboisement. Et eza bien té. Non, c'est pas grave. Nani tozali na 2 poumons na mokili. Toi na 2 poumons. Poumon amazonienne na poumon ya biso ya forêt équatoriale. Yango ndezo sala mokili vivre. So ba kati yango nyonso tout esili. Yango na tango bozo mona bazo kata banzete mingi kuna na Brésil, na Amazon. Nde bozo mona bambulo bozo mona ezo ya makasi wana. Donc, bambula climatique. Tout wana et même monter ya mai ko sala mabamboka mingi neti ba mwanda e ko zinda na kat na mai. Soki bosali erreur na likambo. D'où eza likambo moko il faut ko telemela ko gangela bo bazali à la base na yango eza mindele bango bayebi que eza yango nazali scientifique, suis un ingénieur en électrotechnique na tangi awa na tangi na poto o nazali koloba ezali calcul scientifique ezali makambo ya église te nazali koloba d'une façon scientifique et eza étude na zone di mabaya ko contredire yango na sina déposer étude oyo et pas ya ministre o azaki ministre à recherche monsieur Panda na déposer qui pas ya ministre environnement nazali kozela pe na zongela pas ya F Bazaï ba pona la kise yango enfin que Congo ezala état fort na kat na likambo o etali climatologie yango e ba ko apporter quelque chose mingi baloba ka ke COVID-19 et ba israélien peuple ya Nzambe bango kutu baza ko souffrir na yango te melelo kende kuna bazali ko tchana banani ebele comment on appelle ça ba vaccin ebele et connaître écoute na variante na yango donc c'est un cas oyo ezali kamoko normal même na 1920 na snebisabino ke za ba maladie moko yaka tous les 100 ans tous les 100 ans on a cette maladie tozwa kango na 1920 tozwa kango na 1820 et tout ça on a 1720 ezaki o bazaki obenga nani la grippe de Marseille après to yaki na ba misusu na 1920 ti lelo na 2020 ndenge e ko yape na 2120 soki climat ezali ko mataka. Merci. Voilà. Monsieur Jean-Marie Béa, to continuer la première partie. Oui, la première partie na osenga na définir binongo makasi yango na moniti na vaccin pendant la Congo. C'est ça qui donate. Eza penza na litomba makasi te. Donc c'est question de lutter contre la pollution. Il faut lutter contre la pollution et to cha mingi service hygiène. Ba maya ko skola na maboko ezonga. To bongisa ba hôpitaux, to bongisa hygiène, to kozala mieux immuniser. Pour ça tozali immuniser maladie ane kozwa biso te maladie ça ko attaquer bato bazali peu immuniser bazali fragile o bazali na ba maladie ba antécédents respiratoires ezali ko utiliser ezali ko kende contre bango yango na ozomona que après tout c'est des maladies ezanti ba grippe hein eza ba maladie moko te ko ba maladie nzoto eza ba maladie moko ba yebi ko soigner ngo te mais ba yebi ko attaquer des mots pour diminuer alors équipe aussi la partie à tout ce pour ça bon deuxième numéro autre côté en profondeur il y a théorie on a théorie Béa Jean-Marie où ils ont une corrélation entre Covid-19 et CO2 dioxyde de carbone. Voilà. Et vous aurez peut-être à comprendre en beaucoup d'habitude tout à fait savant. Allez, ciao, abonnez-vous massivement. Merci Mingi, merci en tout cas. Votre contact, bateau va nous na poto dans le monde entier. Bon, na mail ezali AL projet, donc A, elle et à lui, projet kade bakomara projet avec TS @yahoo.fr. Botinda donc alprojet@yahoo.fr. Botinda kuna toreba ko répondre, on peut répondre et puis j'aimerais bien qu'un jour faire l'émission en français, je l'ai déjà fait, mais on revient sur les cas parce qu'il y a des variantes de la maladie en français, comme ça au moins vous saurez la vérité, qu'on ne vous trompe pas, comme l'a dit Mobutu à son temps, que le Congo a la forme d'un revolver dont la gâchette se trouve. L'Afrique a la forme d'un revolver. La gâchette se trouve au Congo. La gâchette se trouve au Congo. Donc c'est d'ici que partira le développement. Très bien. De l'Afrique. Voyons. Et vous aurez des résultats escomptés. Ciao. Abonnez-vous massivement sur notre TV. Merci beaucoup.